Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Triste nouvelle, triste réalité, la famille Makambo Isaiah Passi. Bande konanga mokili ozaka mabe. Tambola mokili bande konanga omona makambo. Obali mabe, obali te mabe. Siko na ebite mokili oyo. Ekomi ndenge nini boye bande konanga yi. Biloko nyonso batu nyonso bako sale zaka mabe. Eko zalaka na batu o bako ya koloba. Et aux alakana batu o bako ya ko critiquer, bien qu'il y aura de ces personnes qui viendront pour applaudir pour toi. Mais sur 100%, 90%, bako ya na ba critique na bango. Pourquoi le monde? Pourquoi le monde? Bande konanga na memela bino ba histoire oyo, eza que pona bande komo susu balamuka. Ba o bazala ki na pongi ya makasi balamuka. To memeka ba histoire o bande konanga pour que bo ye ba nini ezo leka na mokili. Pour que ba biso mosusu tozala keba. Tozala penza keba bande konanga ye. Histoire oyo eza histoire moko ezo sala pasi na motema. Histoire oyo esala kinga pasi ko tala mwana mwasi na kitoko nyonso bakundi eka boye. Mwasi ya kitoko boye bande konanga bakundi eka boye. Eo sala pasi. Bande ko. To tika kako korije Nzambe. Nzambe tango wa forma kabiso. Ba formation apesa kabiso. Ba tenturo Nzambe apesa kabiso. Ye moko aye bakale pourquoi apesa kabiso ba tenturo wana. Aye bakale pourquoi apesa kabiso ba forme wana. Alors to tika na biso kokorija ka Nzambe. Yango lelo ebele bakomi ko perdre ba vie na bango. Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo vraiment na meme libino histoire moko et osa la passi. Histoire moko ezo lelisa, histoire moko ya somo makasi bande konangai, histoire moko ya pasi. Alors, avant tout kota na moi histoire na biso, en tout cas na osenga na batu o nyon sotou, si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne moko ya ba conseil pas possible, chaîne moko ya bana nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez. En tout cas, ça nous fera énormément du bien. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, histoire oyo eza histoire moko et osala pasi vraiment na motema. Yango na osenga na batu o nyonso tout bo landaka biso, en tout cas bozwa bakiti na bino, bo vanda ka bandeko na ngai. Histoire abongo ezalaka histoire ke no tokotia biloko kolia lelo eza te bandeko. Totiaka biloko kolia soki toyebike eza masolo ya mwa kisungi sungi kandenge ezalaka mwa banalize na biso surtout ya bato ya maboke wana penza nde tolingaka ozolia ozomelaka kote mosusu ozolandaka pe Étoiline. Mais soki eza ba tristesse nouvelle bandeko en tout cas na permettraka te bato balia bosilikelanga te hein. Bandeko nanga bosilika te botiaka mwa mayi botie mwa jus na bino pembeni botie pe mwa sucre na bino bozo milaka kote mosusu pe bozo landaka oyo ya bino ya chaque jour na kombo surtout ya Étoiline Inès TV na système moko ya
Tokoso makasi. Bande konanga avant tokota na mwa partage na biso ya lelo na kolinga nanu na pesa bambote nanga na yemoko linda bukulu mwasi nzambe. Et pourquoi pas Louisa? Eh azala na kombo moko molayi soki dengembele soki nini. Me na pesi yoka bambote Louisa na biso mwasi moko tokoso wapi. Et pourquoi pas Madame Kiyong? Ya yoka na kaka. Donc on a système kaka y a bien Cécile Ntumba ozoyo kanate Julia Mananga depuis Angola na zoyo kayote yemoko Pascal Longi depuis Lubumbashi na zoyo kabino te boza wapi nazana posa na bino kandenge zalaka na moi système ya Tokos makasi. Pourquoi pas tonton Yabana na benga kaye mingi no kwa bana David DDV na système moko ya bien toza besoin na yo yaka osilisa makambo kandenge ezalaka. Bande konanga tozongi na mwa histoire na biso na mwa partage na biso ya lilo eza histoire moko ezo sala pasi na motema. Ndeko na biso ya mwasi bozo mona, mwasi nzambe, mwasi mwa kitoko na mwa oyo azali susu te. Kombo na ye, Chamsi. De kombo na ye bandeko, de kombo oyo ba para na ye ba pesa kiye. Ndeko na biso ya mwasi, a kenda ki ba ekol na ye kandenge mutu nyonso tu tongo okola na fami ba para nyonso bazalaka na posa bana na bango batanga ye pe a kenda ki klas atanga ki na ye kandenge zalaka a ye kosilisa a zwi diplome na ye a koti universite tango akota ki universite wana nde a ye kokutana na garson moko aye kokutana na garçon na kombo ya Frank. Tango ba yeki kokutana wana bolingo. A komina G2, après mosusu a passé à komina G3 jusqu'à ce que asili saki aye kozwa diplôme de grade na ye kandenge zalaka mutu nyonso tu. C'est ainsi que garçon en question son copain ayaki ko proposer ye. Alobi na ye ndenge za boye comme ça to balana parce que ngana yo to umeli déjà na relation na biso et kozala bien ngana yo to sala nini to balana vu que la femme aussi était tellement amoureuse de son homme alobi na mbali na ye pas de soucis comme ça to koki ko balana si ko mbala lobi ah ngana za na posa penza ya moi si penza na bala moi si azala na forme oza moi si kitoko mais oza na forme ya basité. Donc forme kolobaki moi si faut à la bassin, il faut tolo et tonda. Yango nde mobala bando linga. Ah, moi si pe ayebisi mobala lobitin, yo soki olinginga depuis ton azaki na G1 franc. Olinga kinga na forme nanga kakoyo. Kalelo olingi obalanga komi kopesa nga ba exigence. Mobala lobite talaka nga na za gene. Wana penza nde zalaka bagu nanga. Mwasi penza ya ndoto nanga mwasi ya rêve nanga ezalaka que azala mwasi moko ya forme mwasi moko ya ba bagage azala te que mwasi ka boye boye oza neti arbre moko boye nazana besoin ya muntu azala na forme ah en tout cas esala ki la fi pasi esala ki pasi akoma ki kutuna ko se retirer pa ya mobali mais tellement que bolingo ezala ki nango ebele ake ko bete la camarade na eli solo ke ah oyo kamakambo Frank akomi koyebisanga o forme nanga eza bien te il faut na lukana bongisa forme nanga talaka tolingi to balana kamarade na epe aye ko encourager a lobby eh mama génération a lelo mibali bakomi ka bongo mobali soki a monike ozana ba bagage te moyen a bala yo eza te to akoki ko bala yo mais akomi na ye ko tricher yo na ndako ya libala bandeko. Tango ka la fia yoka kibongo alobi je n'ai pas de choix vu que nalinga mobali oyo et puis alinga balanga alors je serai obligé ya ko céder. C'est ainsi que a proposa ki mobala alobi te comme ça o salelanga garantie soki na salisi makambo yo yo balanga nanu soki o balinga de na okendo salisa comme ça nga pe na zwa na zala mwasi moko ya forme nga pe baba ndobenga nga mwasi nzambe bandeko nanga. C'est ainsi que mobali akendaki pa ya ba fi
asali predot, asali dot, basali na mariage, robe bo mona latiawa, eza robe na ya mariage, eza ki jour a mariage na ye. Bandeko ake penza nanda kwa libala. Na kobala, aebisi mobali, avana sala ba makambo wana nyonso, ba chirurgie wana nyonso, ba operasyon wana nyonso, en tout cas, eko zala bien, na zwa nanu zemite. Mobala lobi, pa de souci. Yo ko zwa na yo zemite, l'essentiel kaka, obongisa nzoto nanga, enayo plito. Bande ko boti la biso ba j'aime, boti la biso ba commentaire, bo sale la biso pe partage ya video oyo pour que esunga pe batu mosusu. Bande ko nangai yango histoire ezo kende. Allez, e ko sala ke tango ba ekupa après ko bala na wana, de mwasi ya komi ko se renseigner hôpital nini na ko kende po ba sala nga ba examen wana nyonso tout boye boye. Zambe eko sunga pe, a eko zwa pe, hôpital moko, ba proposa ki ye, ba lobi keno, ba pripe kuna, eza ya bien. Bandeko, de a kenda ki hôpital wana, ba ki eko sala ye, ba chirurgi wana, donc ya ba esthetik wana, pour ke azala sima etonda, tolo pe etonda, azala mwasi ya ba bagaj, bandeko nangayi. A koti pe hôpital ba sali nyonso o e fale ba sala ba kati ba mafuta na libumu ba ba parti mosusu ba ba tie na sima donc ba chirurgie moko boye pa possible jusqu'à ce que opération tout e kendaki nango kitoko makam nyonso tout e kendaki kitoko aye ko zonga na ndako sikoyo bino moko boyebi babilo kwa bongo. Eza teke mouto ko zonga na forme ne normal te, donc ma kasu o zala ki nango ava ba operasyon ana nyon sote. Eza na ba tumosusu ba soufrira kana ba douleur pa possible, e dependra kana ba nzoto. Eza pe na ba tumosusu, douleur ezala kaya malonga te. Ba douleur ezala kana ngwa malonga te, men ezwa ka mwa tan pou ke mouto azonge la penza ba enerji na ye, enerji a chaque jour. Alors, ye pe atango ye ko zonga na ndako olata mobali atreta kasiko yo mwasi na ye kitoko bande ko nanga ezalaki nde somo. Na ko zonga ka na ndako ka ndenge ezalaka mobali ake musala. Tango mobali ake ndaki ka musala mobali ye ko zonga ba po kwasi ya meli masanga ba parfum moko boye ezo bima ba solo ya mabia ba parfum. Nde ye mwasi aye kotuna mobala lubi, ah, eroyo, okendaki wapi. Tala kutu ba parfum, parfum oyo. Soloa parfum oyo zobi, maiza parfum oyo tia ki te avon kende musala. Yoko kende musala, okomi ba feti, okomi kokota, bikota kota, osinyala ki ngate. Eh, mobala yo ki kabongo, beta mwasi pa posible bandeko. Aye ko beta mwasi na niveau moko insupportable. Tango aye ko beta mwasi, mwasi akomi kolela butu mobimba douleur. Mobala zata kuna te. Mobala ke kolala. Na tongo mwasi azaka kana ba douleur ya makasi. Tango mobala aye kola mukana tongo atiki pe mwasi ye ake na ye musala. Donc azo ki pe ata mwa site ke mwa soyo auti ba ba operation pour nanga azo ki pete bandeko akene mo sala nde mwa sa komi ko benga na telephone famille na ye heureusement mama na ye ayaki tango famille na ye ye ka bo ekuti ye na mbeto bandeko asi a senya pa possible makila na mbeto bokondi mate nde ba memi mwa na batu na hôpital. Okende na hôpital ba lobi c'est déjà trop tard. Mwana na bino asala déjà ba hémorragie interne. Bande konangai. Après quelques heures seulement, la fille ake akufi. Bande konangai histoire oyo ete akinga mingi makasi. Lelo la plupart de femmes ba komi ko corriger nzambe. Bandeko, tango nzambe a kreya kabiso. Soki nzambe a pesio forme ya ndenge nini, ye moko a yebi le pourquoi pesio forme wana. Ye moko a yebi bandeko nanga le pourquoi a pesio forme wana bandeko. Mobali ya solo o penza lingi yo. Ata soki a lingi ya bala yo, mobali o penza lingi yo. Ako bala yo kana forme o yo zanango.
lelo to mona basi ebele ba komi ko se tromper. Non, je fais ça pour mon homme, je fais ça pour mon mari. Te, o sala makambo moko boyete ke non pona ko sepelisa mobali. Te. Bandeko. Mobala koti ko exiger yo te ke non kendo changer forme na yo yo pe yo wana ke o changer. Za vi na yo ozotia en risque. Vi na yo bandeko nanga ozotia en danger. Lelo to lobi. Okoti ko kufa. Kandenge ndeko na biso akufi. Na mini toto oloba, deja mobali, omona deja nandako wana basi mosusu deja bazokota. Et d'ailleurs, c'est connu de tout le monde. La plupart ya mibali, bazalakata mwa siso ki akufi ba mibali mosusu ata ane moko bako kisakate. Omona ka mwa si akufi apre si mwa deja si akoti si mwa si mosusu nandako wa libala. La plupart des hommes font ça. Ezaka mibali amike, o bazalaka anazana souci ya mwa sinanga. Batu o penza bazela kezakande basi basi soki mobali akufi. Il y a de ces femmes là kotika la nayata 3 ans. Azaka na souci ya mobali naye. Mais mibali bazalaka na bango bongote. Siko muto ya akendo yebisa yo keno sala boye bongisa nzoto na yo yo pe yo wano ke kokota na ba machine moko boye. Bande konanga eza ya pasi to mibatela. Tomi bate la bande konangai mobali oya lingio na lobaka ngo chaque jour mobali penza oya lingio akolinga yo na forme oza nango akolinga yo ataso ki uzalaka mwasi ya salita kolinga yo ka bongo Pascal lingio mais mobali oya zoya na ba exigence ebele ebele yebaki aza mobali oyo akolinga yo te akotika la kuto ata kolinga yo te mobali oya yaka na ba exigence kili kili. Mobali déjà mon attend nda kwa libala ce que vanda nda kwa libala o komi ko remarquer que mobali na komi na ba exigence moko boye c'est que déjà libanda azoliaka ezala kabongo déjà libanda azoliaka ce que e pa na azoliaka ko flatter libanda déjà liaka batukuna alors bande konanga tozala keba bande konanga ya basi bola muka tozala keba bande konanga yi. Mokili ekomi kotambola mabe moko pa possible. Mokili ekomi kobangisa bandeko na ngai. Imagine mwasi kitoko boye. Non nakende kaka parce que mobali nanga. Bon, soki ata soki ya bali yote. Mobali mosusu mibali mosusu bakoyaka kobala yo. Eza na mibali mosusu soki alingio na forme oza nango. Ako kipe na eko tute, to mona lelo ton de femme. O tali boye mwasi mosusu lobi, azala mobali to azala mwasi, me zana nda kwa libae la, mobali na ya azo lenge la eka boye, mwasi na nga mama ya bana. To mona ka, mobali waza penza na bolimgoa solo, ako lingate akendo riske vina yo. Ako lingate. Parce que babilo kwa bongo eza na batu mosusu répondra bien na ba vie na banzoto na bangote bakufa yango na eko décourager bande konanga basi bino bozo sala bisala sala na banzoto na bino bandeko botika c'est pela na yu oyo nzambe a pesi yo c'est pela nango contente-toi de ce que tu as soki oza mutu munene c'est pela eza ndenge nzambe a forma yo. Soki oza moto nzoto amike sepela eza ndenge nzambe a forma yo. Alors babiloko a bongo et troubla kabino na mitu te bandeko na ngai. Et troubla kabino te yango bomona ebele ya batu lelo bazozwa ka ba maladi na bitia tia batonga kende wapi sa jeri esthétique boye bandeko. Ezo mema ba maladi ebele na nzoto wa basi. Sepela na onza mbea pesio. Sepela antuka. Antuka bandeko nanga, nasuka emisyon na bisoyo na otie la bino mwa video ka mwa ba foto mike mike ya ye na mobali na ye. Antuka bo mwona kupla ngo. Mobali na kotala ye ka boye. Otali ke setan aventurier. Aventurier moko ya tongo. Aza jara mibali oba lela basi. Bande konanga yi. Oh, yango tomo na lelo na komunote na biso basi ebele ba komi ko boya, ko bala, ba jeune garçon. Ba prefere na bango ba papa ou basi ba sala vi.
parce que balobi ke ba jeune garçon mutu pas si pas possible. Mais wana eza solution te. Solution bandeko nanga ya basi eza que soki okomi déjà na temps à partir à 18 ans déjà bandaka déjà ko sambela pona mobali oya ko bala yo. Yebisa Nzambe dessiner mobali oyo penza ya ndoto na yo loba na Nzambe ke Nzambe na ligio pesa nga mobali ya boye. Et c'est vrai. Tango pe okokota na temps ya ko bala omona Nzambe a otindela yo ka mobali o bando pria. Bande koza na batu ebele nga kutu exemple a muneni, témoignage a muneni. Batu ebele lelo bazwa ba mibali oyo basenge pa ya Nzambe, ezala ka bongo. Alors bo lungwa na ba distraction moko boye, eza forme te ke vandisaka mwasi na ndako a libala te. Ebele ba kenda kozwa ba esthétique wana ba sala bisala sana banzoto na bango pona kosepelisa mibali. Mais suka. Mabala wana ekufa. Lelo moni mutu mosusu 30 ans aki forme nde forma komi na 50 ans. Tala nzoto azo koka kuto ta kotambola te. Tomo nango. Alors bande konanga boza la keba. Sala biloko yebi ke ti na fitio te tango na ozala 70 ans na ozala bien. Alors garde nzoto na yo. Soki yo garde nzoto na yo. Si tango kozala na ba 70 ans bande konanga okozala na yo kaka bien, mais soki ozo garder nzoto na yo bien te na ba 70 ans wana ekozala nde suka na suka ya makambo. Bande konanga yango ya muke kaka na ningaki na partager na bino la famille kandenge zalaka. En tout cas nazo tikela bino ba photo ya mobali ya ndeko na biso ya mwasi. Bomo na ba photo na ye, ya ye na mobali na ye, ti akufa bongo, abota na ye te. Donc akufa ka aboye. Abota na ye te, atika ta mwana te, ata zemi ezalaki nango te. En tout cas la famille nde suka kandenge ezalaka. En tout cas bo landa mwa video oyo na video na biso wana nde tozo ye bisabino deja. Bye bye et à la prochaine. Tolanda na biso ka mwa video ba photo ya mobali ya ndeko na biso. Tolanda.